Mbala liboso yango libota tolobi boye, matanga eza te. Soki bazwi nzoto mowei, bake kokunda yango, yo na nga tokotikala awa. Oyaki na likanisi ya koliela awa, ya kosokela awa, ya kotondela awa, ya kozwa biloko na shase komemela bana na ndako. Ntango yango oyo oyika mpiko, oboyi koyika mpiko na malembe nyonso kokamata basaki bifunda na yo bongisaki na ndako. Moto akopekisa yo mpo na makambo etali masanga. Biso toza famille chrétienne, masanga eza ebele, tokomela yango awa te. Na bandi bakonzi baza wana, tokomela yango awa te. Botuna nga wapi tokomela yango? Na la police. Dega kwiti na yo, nombre fimbu bakobeta yo, olapa kolandaka biso mbala nsima na matanga. Na vi moto nyonso azangaka niongo te, bongo te? Ozalaki na niongo ya mowei, koyoka soni te. Lere yango oyo yaka kofuta yango na maboko na ngai. Merci papa mpo na niongo. Nakanisi oye mpo na niongo. Merci papa. Maxi Bio Café. Yango. Akone pas demande. Hémorroïde. Ekodimine. Oyo diabète. Wana nde avant. Sous réserve. Yango te. Obomba te mpo ozalaka yo moko. Explike moninga so aza na problème na couple, explike mama te eloko ezobongisa biso na couple yango oyo. Tout ok. Bio Café ekosala biso nzoto elengi, tomela kaka na bino yango. Force mbetu. Danger. Maxi Bio, Maxi Bio, café original, café original. Bandeko tomela yango, tomela yango bona sante na biso. Ezali. Nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga Pro. Hey, Tracy Mbelenga Pro. Kaka. Ozalaki na nionga mowei, koyoka nga soni te, yaka kofuta na maboko na ngai. Me soki mowei azalaki na niongo na yo, komeka koyepa na nga te. Landa ye kote bobandaki pati na fami te. Soki nga nayaki te, matango elingaki esuka ndenge nini? Ebele badepense na mama fanda esika moko. Encore omoni mibali ya bien baza, okomi kaka bavaye. Yango baloba esika matanga, esika bolingo esalemaka. Nga nalingaka nayoka mongonga bamama, bamame, bamama oyo babotanga bazawa te. Libota oyo mawa eza te, po meme une semaine mowei asali na mabele, bozwi mwana oyo mowei atiki, bosundoli ye. Botala mwana mowei atiki, fanda esika moko, bakosambela mpo na yo. Luka esika ofanda, botia mwana oyo na losambo. Pa meme une semaine mwana yango abandi mosala foto. Ok, nalingi natuna bamama motuna, me na kati ya libota toza monene, ifo toyebanaka, bongo te? Bongo. Nayaki nga moko te, nayaki na mwasi na nga mpe azawa, kombo na ye Debora. Aza kaka na 10 ans ya pamba. Nakotelemisa Debora mpo libota bomona ye, bongo te? Bongo. Debo, telema, fami mono na. Bebe Buchu. Aza na 10 ans pamba. Debo, telema, fami mona ye. Bebe Buchu. Debora aza moto asoni, nga moko nakende kotelemisa ye bomona ye. Telemisa. Bebe telema, Buchu, mwana 10 ans. Mwana moke mine. Bebe kitoko, bebe Buchu. Je t'en prie. Debo. Tala mwana 10 ans. Ah, mwana moke. Ah. Bino bato boyebaka Debora mwana 10 ans te, botala ye. Eloko aboyaki kotelema, botunanga mpo na nini? Mpona nini? Alingaki avaya matanga, akangisa kabelo. Nga mpe mbongo ya kabelo eza te. Awa akangi kitambala ya mama mwilu na suki akanga na nwani na singa saki, esimbi to esimbi te? Beta moto avandi pembeni no mbata, aloba gloire au Seigneur, ezala na esengo. Ok, nalingi natuna bamama question moko. Nayebi ke bamama oyo babota biso bazawa bamame. Natuna motuna: mama na papa soki bakufeli mwana, nani alelaka mingi? Nani azalaka na susi makasi? Banani balingaka bana balia batonda? Oyo abotaki Yesu Masiya azalaka nani? Banani balandelaka propriété ya ndako? Banani balingaka bana batanga? Banani babomaka mabala? Ekomi na ntango mabala, bamisusu bamapapa bamapapapa. Mabe. Bomba bomba. Soki ekolo baluba bazali awa, bazali ekolo kofelisite. Tuna nga na ndenge nini? Na ndenge nini? Muluba ata azotambola makolo mais akotambola fier lokola moto atiki 3 mituka na si. Na nsima. Tala etambola baluba. Tala etambola baluba. Tala etambola baluba. Tatu wetu awa. Okaji bimpa. Okaji wewa. Okaji bimpa wani. Wana demarche balu. Eye na biso bangala. Bangala. Mongala taoke feti. Mongala tazokende feti. Atango kotya fleur. Kotya fleur. Akotamona desordre lokola moto akeke bitu. Lokola moto akeke bitu. Tala demarche bangala. Tala demarche bangala. Ebeba mama na yo, tufi ya mama na yo. Tufi ya mama na yo, olingana tena tena ina lokola kijengi ya mama na yo, tufi ya mama na yo. Exemple, taka bangala, ebaka bangala etamboli. Tout de respect pa mokonzi na biso. Une minute de silence pona komona mokonzi na biso. Taka demarche bangala. Taka ekota bangala. Komona mokonzi na biso abote. Yango bazo ine kote asalaka botunaka mpona nini? Ayebi kimoyibi te. Dimine mpe bote mwana mobali abongaka boye te, faut dimine bote. Yaya, eye na biso bakongo. Biso bakongo lujutu eleka maka. Makasi. Mokongo azala na mbongo azala na mbongo te moyo oyeba. Eza te. Akotambola na demarche lokola moto azobanga makambo. Tala demarche ya bakongo. Lusitu makasi. Tata fioti kaka eh? Engei eh? Comme exemple komona tala papa kaka maboko kaka boye. Boto lokola moto bazolande na nsima. Yaya! Ekolo ya somo toza ebele ebele kasi Nzambe asala biso na volonté na ye te. Nzambe asala biso na kwita pongi. Tunanga banani? Banani? Bato Bandundu. En plus Nzambe apona biso na bakomi na kovanda. Nzambe akomi soki abeti pati bomuyaka na kaluke. Abeti pati musukumba ya Kingasani. Mupende mumbele. Ndenge aza kobwaka bongo omema mokuse molai etali yo. Omema makolo mabiata etali yo. Yaya! Eh. Nyonso tobandaka na losambo tobondelaki te. Yaya! Nzambe asali mokili ne asali yango mabe te. Mais mboka na biso ekabwani na deux parties. Bato ya mbongo esika na bango babola pe esika na ba. Na bango. Yoka ba commune ya bato ya mbongo ezo sonner na tendresse na fier. Okoyoka Gombe, Montfleury, Ma Campagne, Bandal. Ebongo yaka ba commune ya biso babola. Batangela komba commune to ya quartier moko komba commune ezo sonner lokola bombe. Okoyoka komba commune Bumbu. Yoka ba komba ba quartier na biso ezo vibrer na kobangisa bato. Paka Juma. Lisolo suka yango po tokabwana papa azotia biso mwa show pona pona temps pona temps. Yaya eh. Lelo tozalaki na kati moloba te. Nayebi ke ba mama katoliki bazangaka mboka te ba déclarer. Ba mame. Yokaka ba mama katoliki bazangaka mboka te ba mama boboto. Yaya bongo nasambelaka na katoliki. Sango na biso awuti couvezi na bango ayaka te. Ntango azokota na lopango bato bazoswana na kati ya lopango. Mbala moko sango apekisi bango totika koswana toza bana na Nzambe. Ya Nzambe. Yaya na minute ya kotanga yaya na bango afingi elongwa kuna tala elongi mabe. Sango esika azalaki azwi vino na kwa amemaki akitisaka te. Akitisi. Yoka mna sango arepondre yaya na bango na kisango nyonso eh. Ofingi nge elongi mabe ebongo ya yo. Merci papa pona mbongo pesi ba voyage ya maluku elando semaine oyo. Yaya lelo tozalaki na Limete bazobela Victoire Gambela tokotaka te na kati ya motuka wana papa asengi akita bokita une minute de silence botunanga nani botala moto akimisaka Lumumba na bwato papa ye nayebeli kaka na veste. Yaya ntango tokoti motuka wana tokomi kaka na Limete na énième rue papa moko asengi akita kokita okita receveur asengi ye mbongo atie loboko na poche neti moto akofuta mbongo abimisa boye carte receveur kuluna atanga te olatanga carte ya père wana banda kofinga père boni boye motuka ngo leta tosombaka essence okosere faute papa lokola azalaki motu monene ayebi ntina faute te akanisi receveur afingi ye motu mabe. Nzoka papa na azalaki colonel motokolo ebimaka te. Ebimi. Oyebi basoda lelo ata azalaki mokongo mongala so akoti na armée akomaka muswa. Muswahili. Abandi kobenga na Kiswahili. Allo Mike Mike muna kofinga ngai awa musopi hapa kuya mbele esimba bango. Na minute ya kotanga ba jeep eyaka te. Colonel alobi beta moto nyonso fimbu. Mais eloko nasepeli na la police ya lelo bazosala mosala malamu. Botuna nga mosala nini? Bazobeta fimbu ça dépend ya santé. Mesure ya monene, mesure ya fimbu. Comme exemple neti na santé ya Deborah tuna nga combien? 90. Sikoyo neti na santé ya papa tuna nga combien? Misato et demi. Wapi santé akobetela fimbu? Chauffe ekomi pe tour na yo lokola owutaki na maladi moye banga balobi kita présenter. Présenter batala nga. Colonel atalaka 10 sima lokola ekateli ya fufu bete mibala zo. Wapi eloko akozwela 10 ans? Chauffeur akita boye 40 na motuke. Receveur 18 na motuke. Mama moko ya moluba nakouta Mbujimayi nakoya. Ye moko ye baluba bazalaka mike te tala minene. Balobi kita presente ntango atie kaka ndi ntango monene oyo colonel ndi bobete 120. Motuka ebongwani kunde pembe fimbu receveur azwaki akosi kobelela te. Akomi so amoni ba client na re abeti bote asali vocal. Vikagambela. Vikagambela koweti ntela ntela. Première bande de bosangisela nga mbongo. Na bosi bobetanga yoka chauffeur. Yo. Ambanga na onyama. Impoli. Yoka tobula esu na ngai. Lobi na bula na pinche. Ebongo mama muluba fimbo azwaki moya avanda bien. Eza te. Yo oyebi muluba soki azolela na mutuka. Maloba eyokanaka te. Yoka kolela mama muluba. Hey! Hey, yo, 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 yo. Mwana. Naisevela wanyo. Nakoma esu victoire te. Bazwi mama muluba na l'hôpital ye. Wo. Une minute de silence botunanga nani? Nani? Botala mama oyo alobaka kosekisa Marie Misamu. Mama semaine ekosila elo boye te lipamboli bakataka te kaka ndenge oleki boye. Semaine oyo esila elo boye te mibali ya moto balanda ebele na kombo na Yesu. Yaya tolingi tosukisa wana me nalingi natuna question moko mama muluba aza na hôpital. To continuer nsima. Mais avant to continuer nsima nyonso nango contribuer tosombela mpe master na nga fier fleur. Fleur tocha. Mais avant bokabela biso mwa quelque chose tosomba fleur na otuna question moko nakotuna. Tuna. Eh comme na ntango mbo bato babokolobo. Nakotuna. Tuna. Bana mike bolungwa wana boluka ebemba bana mike. Lungwa wana. Lungwa wana. Approchez-vous. Nalingi natuna question moko nakotuna. Tuna. Balobaka celui qui travaille à l'hôtel mange wapi? Ebongo celui qui travaille au marché mange wapi? Ebongo celui qui travaille au deuil lokola biso mange wapi? Bino moko ba mikolo bolobaka bana bokolia na mutoki na bino bongo te. Oyo etangi biso wili. Yaya. Merci bana poto. Papa tozwa ata mbongo fleur hein. Tozwa ata mbongo fleur merci papa yaya kende zwa mbongo fleur. Bapeso ba mbongo tokozongisela bango na ebembe ya mbala nsima. Banda boye yaya banda awa na libandele. En attendant papa azopesaka ba programme nyonso nango contribuer okanga motema te. Merci yaya. Oza na ba voyage ya poto mais avenue ovandi kindoki. Balonga liso nzela bumbu prier makasi. Tala bato akobengisaka na matanga botuna nga nani? Botala mwana Angola bondi ya. Merci papa. Koteka bipisi bato. Merci bebe. Mwana ayebi ata vie mibali te mwana mwasi. Merci bebe. Tala bato akobengisaka na matanga bino bato boyebake te botuna nga nani? Botala moto ayelaka biso sango papa Tshisekedi nayebeli kaka na moniere. Je sais pas. Aya kopesa nsima te kopesa sikoyo te bomba nani. Botala mwana Angola bondi ya na kitoko boye soki ozalaki mwasi na nga ata balobi oza na kindoki lianga kaka. Merci bebe. Ah, nazongisa na micro papa apesaka programme. Allo, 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 merci na ba nde tozolokota papie elenge ya kongo glodi diasika la mignonne hey! La mignonne hey, Tracy Mbelenga bro hey, Tracy Mbelenga bro.